Shalom, shalom, peuple de Dieu, na pesi bino mbote, eza yanga bino se Rebecca na ye lisusu mpona kopartage na bino par rapport à ba vidéo nyonso oyo biso toza kolanda pe toza koyoka pe toza kotala par rapport ya notre délivrance ya ba chrétien nyonso ya ba kristo nyonso. Lelo mama Rebecca pusani amemeli bino moko ya bolamu par rapport ya kolandisama ba vidéo na tielaki bino na na faire comprendre bino pe na memela bino solution na oyo etali mitungisi ya bato mosusu oyo bakokutama na kati ya problème oyo. Mbote na bino partout dans le monde bozali na yambi bino pende bino pe boyambi ngai na yambi ba Kristo nyonso na partager na bino pa makambo oyo na zwaki na par na nkolo pe yango moni na ningina solola na bino na nzela b'écriture liloba na Nzambe ezali bomoi ezali pe mwinda eza ko éclairer biso po te toyeba tant biso pe toza koyeba yango pe omoni ke tozo memela bino po bino pe bosala nini bozwa connaissance o biso pe tozwi boyeba na kobika parce que Bible ezoyebisa biso bolakisa baninga ndenge bosali po bobika po bango pe basala la même chose po babika. Donc o biso toyebi tozobikela na yango tokopartage yango na bino bino pe bosala bongo po te boyeba na kozwa bomoi. Avant tokota na vidéo na biso na lina tika moma ona maboko ya Nzambe ya bosantu Nzambe ya Israël, le créateur de toutes les choses mokonzi ya l'univers. Tobondeli na kombo ya Nzambe ya bule, tobondeli na kombo na Nzambe ya bule, Nzambe ya bomoi. Yawe Nzambe ya nguya, Nzambe ya bule mobikisi na ngai kolo ona belelaki oseku na ngai pe nazwaki yango. Yango moni na yekolakisa bana na oke Nzambe apesaka bomoi oyo abikisaka oyo akangolaka azali mosantu ya Israël, le créateur de toutes les choses, Dieu incréé. Osalama na moto te biloko nyonso esalami na yo Nzambe. Oza malamu ava mokili ezala yo ozalaki, ava Abraham azala yo ozalaki. Oza Nzambe nguya, oza Nzambe biso tokoki kotombola pe kopanza sango elamu po tobiki moko ya bolamu no toza batémoin na yo ya bikamwa ya bikamwisi nyonso oyo osali na bavi na biso pe yango moni ke tozomemela baninga sango elamu mpo bango mpe basala la même chose bazwa bomoi. Nabeleli yo molimo na Nzambe, molimo ya solo, molimo ya Nzambe ya nguya, molimo asekwisa notre Seigneur na c'est la croix de Golgotha, molimo ya solo, molimo ya nguya, molimo a ressuscitaka ba vie spirituelle na bomoi ya bato, ba vie de prière oyo ekenda kokufa bana na yo, molimo na Nzambe alamusaka vie de prière na bomoi ya moto. Ozali Nzambe nguya, tika toyeba na kusala na nsima video na bavia bana o ba vie spirituelle na bango esekwa pe connaissance epanzana kati na bango na kombo na yo Nzambe nguya nyonso zwa contrôle pe ya pièce oyo na kombo ya Nzambe ya bule na bondeli bongo na lobi amen. Eza bato mosusu baloba mama Rebecca mikolo na Nzambe ya bule, mama Rebecca na Nzambe ya bule to mosusu yo yebi te Nzambe azali bule. Bato mosusu bayembela biso na banzembo batikala kozwa conscience te que notre Seigneur aza Nzambe ya bule. Bayembela biso ka bule o Nzambe azali bule o, mais batika kokota na profondeur ya mozindo ya Exode 25 te po te bayebake ya solo Nzambe azali bule. Na betelaki bino ke na likaki na bapasi moko na traversaki ba moma moko ya malamu te na vinanga Nzambe ekomimonisa pona biso alobi nini oyo elemba na nga Nzambe ya bule. Yango monike mama Rebecca zo tombola Nzambe ya bule na vi na ye pote Nzambe mimonisi na bomoi na bango alobi nini elemba na nga Nzambe ya bule. Donc Nzambe apesi nga bomoi pa zongiseli nga makasi nde nazo tombola ye parce que Moïse atunaki kolo kombo na onani alobi je suis ce que je suis. Alors na bomoi ya moto Nzambe ayaka komimonisa na ndenge ye moko alingi na moma ya pasi na désert soki nono traversa vallée ya bakate okoyeba te Nzambe na dimension oyo lukaki ye akomimonisa pe na dimension nini. Lokola Nzambe bomoi ya mimonisi na bomoi na nga na kombo bayembaka ye na nzembo me bavandisaka ye te. Nzambe oso tangi bien Exode 25 là tu vas comprendre que Nzambe azali bule. Kola mimonisi pe na bomoi na biso alobi ke eloko nini elemba na nga Nzambe ya bule. Ça veut dire yo pe lobake Nzambe soki ozoyebisi ba mama Rebecca ke eloko nini elemba na yo Nzambe ya bule kolo bongo kanini pe Nzambe ya bule okolemba na vi na ngai. En tout cas
yango moni ke mama Rebeka zo célébrer nzambe ya bosantu o apesi ye bomoi ndenge amonanaki na Moïse alobi je suis ce que je suis amonani pe na vi na ngai alobi ke eloko nini elemba na nzambe ya bule nzambe ya bosantu le créateur de toutes choses mokonzi ya l'univers yende na tombolaka le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob nzambe ya mabota nyonso de Genèse Apocalypse il n'y en a pas d'autre Dieu il n'y a que lui Dieu incréé soko tangi pa bien na mokanda ya Esaïe okomona banzambe musunde basalaka bango mais notre Dieu obiso totombolaka notre Seigneur oyo azala va Abraham azala yaza Dieu incréé yango wana nazo tombola nzambe ya bule po azongiselinga bomoi nalingaki nakufa apesinga bomoi eloko moko te elemba na nzambe ya bule nzambe ya bomoi nini amemeli biso nalingi na partage na libota ya nzambe ya bosantu bana Israeli kolo ya Jacob ngai ndeko na bino ya mwasi na ekopartage na bino video oyo mpona koyebisa bino po ebele ya batu bayebaka makambo etali état d'âme te bango bayokaka kaka église mo ebimi baoluka bayeba état d'âme ya batu état d'âme to mosusu yebi signification ya état d'âme te yango lelo mama Rebeka ekoparle mpona bino ba mama o balandaka ser Rebeka ba ser o balanda mama Rebeka yeli bino makambo o ya état d'âme nini o tokoki kobenga état d'âme mutu nini o to balobaka yo yebi état d'âme na yo omona état d'âme yango nde eza nini état d'âme yango eza nini mais soki nga nde na sosoli yo po sosola mosusu nzambe pa alakisa mosusu problème eza te biso nyonso toyebaka en partie tozosala corps de Christ eza te onga na yebi eza kaka wana kaka esuki wana non molimo mosantu la profondeur appelle la profondeur donc ngande na moni boyo poko mona mususu okokota tango yo kobimisa nde okozwa délivrance appartient à l'Éternel futo lukanzambe poto bika mais alors futo yeba biloko nini o ekokopesa biso priorité pe ekoko memela biso bolamu pe tozwa délivrance mbangu yango moni mama Rebeka ayembangu pe ko partager na bino problème ya makambo totalaka tobengaka na kombo ya état d'âme ya mutu Pona kozwa délivrance na ebisaki bino fuko luka koyeba bisika yo wuti yango neza clé pe ya kopesa yo lobiko parce que na kati ya famille eza na banzambe ya libota ba o ba desidaka donc yo foye banzambe na bino parce que nzamba azo ebisa Gédéon voya héros alobi kende ko renverser hôtel ya Baal apesa ki e kombo ya nzambe wana oyo hôtel la etongamaki alors yeti azo renverser hôtel wana bi hôtel o nzambe na yango eza Baal ndo moni ki a renverser hôtel kaka ya sakombo te mais hôtel ya Baal bakoko yebisa yo ke renverser hôtel a libota na bino mais nzamba famille na bino oyebite alors biso batuto zui ngolu ya koyeba makambo wana toye kofongola bino misu po boyeba ke délivrance tomba luka yango fo luka délivrance ya mobimba po yeba siko tie makolo pe oyebi mission ni nazo sala po na joa na saisir délivrance nanga pe na yeba na ko boatela délivrance nanga alors délivrance yaka na connaissance délivrance yaka na boyebi tongo zo yeba tongo zo kola tongo zo comprendre et là maintenant tu commences à toucher lieu de délivrance si tu es ignorant en tout cas au kota na lieu de délivrance était ata au bonde le wumeli na église ozo négliger makambo susu metika bisoto ebisa yo foyeba makambo susu oyo bisoto zo memela bino parce que nzamba sali bisongolu toyeba peto memela libota na bana na nzambe alors na kati ya mabota na biso omona na mabota côté papa na côté maman baza na alliance na bango basala na banzambe na bango alors tongo batu baolinga baya kokota na famille na bango ndenge mwana mwasi akeko luka libala to libala eluki mwana mwasi selo bango banzambe ya famille bamonaka ava makambo batu bayeba yango ava Herode aya koyeba ke mwanza donc mokonzi mosusu abotami ba mange bamonaki liboso alors banzambe ya famille na biso baza lokola ba mange o bamonaka makambo ezokoya alors bango nde baka konose yango ça veut dire nzambe libota na bino o batia comme totem batia comme système yenda komona mwana oya mwasi mwana oya koli oyo tala mobala ke kozwa na famille nini yesu ko nda ko signaler bat o bakengelaka bonzambe wana donc eza na bat o badoraka ye yende sko opesa bango yango lokola remande to ba révélation tala mwana bino ya mwasi akeko bala na famille ya Mokristo alors Mokristo azali mwinda akoya kongengisa awa bino boyebi awa contrat sala na bino ezali ya molili mwana na bino akei na pole tala nzela azokende
nde bango bakoluka siko bayebake baegare yo na nzela wana bayebaka ndenge osala to mosusu fiancé na azalaki mwana nzambe ya solo bakotindela bino confusion matata mobulu to molimo ya loyenge ekoteli oyo ya mibali mibale misato to baproblème eyeli bino parce que moto nyonso tatambola na ekobo bana nyonso ya nzambe te batambola na désordre eza bana na nzambe batambola ordre mokomona makambo na bino ebandaki kotambola malamu tout okuka boye flamme moto peli. Il y a des épreuves mususu eutaka na nzambe pona libala, il y a des épreuves mususu eutaka na famille. Alors soki boyebaki makambo nazo te ya bino te okomona koko ya ko perdre bénédiction na pe lipamboli na yo. Alors loi établie eza nini? Loi établie eza comme nzambe azo révéler na Gédéon, hôtel wana eza hôtel ya Baal, nzambe wana zaka wana nzambe Baal. Mwana nzambe nyonso fwa yeba esika ya wuti, c'est ça état d'âme na yo. Parce que makila na yo oyozo porter sorcellerie ya lesan ya makila ezalaka. Ezana ba Christ belé azo sambela nzambe abondelaka na ye nzambe aza ko ignorer kindoki ya makila. Alors nzamba sopa makila na epamba te zaka pona ye racheter mutu na masumu te. Makila nzambe eza pona lobiko nyonso. Bible lobi que le Dieu de paix lui-même vous sanctifie tout entier. Alors makila na ye eza na nyonso e sanctifiaka mutu tout entier yango na ndezo bulisa mutu. Donc nzamba so bana ko komisa bino bosembo so bondemelinga. Bosembo eza peka na makila. Alors na kati ya makila na nzambe tokozwa nyonso obiso toza nango posa po servir yo na problème na yo. Eza comme nzambe azoloba tout est accompli. Na kati ya tout est accompli wana mutu na mutu azoya kozwa eloko na problème na ye na tout est accompli. Soki problème na nge ezalaka ta mususu ke liboko na nge komaki mukuse. Nazoloba nzambe oloba tout est accompli naza na posa loboko na nge koma molai. Nzambe oyo bimisa loboko ya mutu ezaki mukuse kokisa ngona o ezaki mibale. Alors oloba tout est accompli loko moko te limbana nzambe ya bosantu nzambe ya bule donc naza na posa kolo loboko na ngai efungwama. Oso comprendre donc na kati ya tout est accompli mutu na mutu akozala servi. Na kati ya makila na nzambe mutu na mutu pe akozala servi. Ndenge Job pe azoloba so tanga Job bien na ba famille ya mbindo na bakoki kobimisa iloko ya malamu tala papa na yo tala mama na yo zongisa misu na sima bato ebele bazala so bazoluka nzambe babosani famille. Oui nzambe azalaka nzambe ayeko kangola bato na kati na bowumbu parce que ntango bato bazalaki na prison nzambe atendelaki bango liloba alobi boyebisa baoyo bakangami baobima na boloko okangama nde na nini fo ozala conscient oyebake nga système nini loi nini oyo ekangi ngai tanga katongo ozotanga mokanda ya Esaïe 61 oyo tanga kango malamu bato bakangami na boloko bakobima na boloko parce que nzambe tonga ya lobi l'esprit du Seigneur est sur moi car il m'a oint pour libérer ba captifs pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres ndamba bandi koloba loba wana tongo zotanga azoloba ba obakangami bakobima na boloko fotala na système na bino nzambe nini azana kati ya libota na bino nan amonaka makambo avant alors tongo yo yeba makambo wana nde biso pe toyebi alors yo banda soko kwesa nzambe wana parce que ndenge ba okwesa nzambe Baal pa Gédéon yo ozala Gédéon héros ya famille na bino parce que yo luki nzambe nzamba fongoli yo misu ndenge Bible ezoloba na Jérémie 33:3 nzamba fongoli yo misu eko découvrir le système ya libota moboko nzambe batelemisa et là tu vas les renverser avec la force que tu as les écritures parce que ton tozo rappeler nzambe maloba na ye makomi na ye et nzambe aza ko agir na nguya na puissance ya loboko na ye nda okwesa nzambe wana ton yo obimisa mutu obima yo mote obima na bandeko mususu obiki sape libota na yo parce que déjà kusilisi force ya nzambe wana molili erenyaka na libota na yo est-ce que nzambe ni na famille na bino eza lokola na bamboka na bamboka nyonso baza na totem na bango tozovanda mona mususu kapa na biso na Congo lokola léopard omona awa na France lokola soso omona na bamboka mususu batia pakasa batia balio batia banini selon mboka na mboka bana niama oyo apresentaka pays na bango sikoyo na famille c'est la même chose bana nzambe na kati ya famille eza pe na nzambe moko pe ya animal oyo atelema batelemise comme nzambe na bino na famille alors batia yesiko nde wapi hotel la famille na bino eza nde nini parce que na famille nyonso eza na hotel siko foyeba na kati hotel na bino siko na kati hotel na bino batia nini donc soko découvrir yango
nde sikoyo okoyeba parce que na betela bino na témoignage nanga nzambe alola oyo akela likolo na se nazalaki na ngola amemi nga na Kinshasa amemi nga na Kinshasa ke na nga na libota na ngai e place oyo bango basala sikoyo baceremonie batombola banzambe wana comme ndenge azoyebisa Gédéon renverse hotel nga mpe azolakisa nga regarde hotel na famille na bino yango omoni awa bakunda boye awa bakunda mayele eza bato mosusu bakomelanga mama Rebeka avotangela biso pourquoi omeditaka nanu te otangi ntango oya liboso na biso mpo otanga malamu ozoka omona mama mobimba boye lokola mama Rebeka mponga ndeno na boye soni na ngai nde lokumu na nzambe natiki na nga famille wana te eniata vi na ngai natiki na nga libota na ngai te ebafue bomoi na ngai esilisa ngai parce que nzambe aza na bomoi nde omoni ngai natelemi elongo na nzambe ya Israel nabimisi mpe mutu mpona koteya évangile ya nzambe ya bosantu alors defo na ngai eza te ke mama Rebeka ndenge akoli bonde akokoka otanga bafrançais te akokeba ku mpenza ayebi makambo ndeko na ngai eza te nde oyokanisi wana nde bato balobaka mwasi so mpo okoli boye tozwaka chance kotanga te ntongo okoli boye fo kende kotanga bandeko fo mutu ntongo akoli nanu boye aluki nzambe pourkui ngai na makambo nyonso elekeli nga kaka boye nzambe ya Jérémie 33 akorevele yo arevela nga amemanga esika bino mona famille na bino ta abakanga na bao mayele bato bazala mayele te na vie bato babonga te bato bafongwama te ozomona bakundango awa alors yo kosani obandi siko kobondela nzambe ya ngai ebima mayele na nga ebima nzambe siko alobi nini kobanga te apesi yo lokola ndenge apesanga Exode 32 nakopesa yo mayele apo obandi kobondela obandi kokweyisa obandi kobimisa obandi korekipere ya yo surtout soko oyebi na yo te obondelaka no kaka bongo oyebi te ya bino problème na bino eza nini likambo na yo pe ezali nini problème na bino eza nini bandeko nango okobondela en vain eza makambo akonéglige te très délicat très na profondeur faut koyeba makambo wana nyonso parce que eza na bapapa mosusu ozomona bakotisa lokola bana na bango babalaka bandoki bana na bango babala bandoki selo bango bamonaka baza bien baza en sécurité bana na bango babalaka mibale bandoki mutu mosusu okomona ke tala totanga nano bible avant na continuer koloba parce que temps eza moke nataki bible ya Genèse nayebi te so bosaisir nga bien bocomprendre bien ke nini oyo tobengaka état d'âme eza source ya mutu esika mutu awuti ntongo ayebi état d'âme na ye ayebi banzambe libota na bango ayebi misala na bango ayebi nini banzambe wana bakanga bazwa basimba nde mutu alobi na famille na wuti tala sikoyo oyo eza na makila na nga basakrifia biso na boye na boye na boye siko ntongo bandi kobonda ya nzambe olobi nzambe tala bisika na wuti tala source nga na bimeli na libota bato bamonaka moi te na libota ya molili na libota moko ya échec ya pauvreté limitation ya célibat ya condamnation otangi kombo ya condamnation ya libota wana obandi kobondela nzambe ya lola oza na nguya oza na makoki ya kokangola nga na force ya nzambe etel ndenge Gédéon babisaki nzambe ya bana oyebi nzambe na bino nde nalakisi bino na bavile na bamboka nyonso nzambe nini azalaka banzambe soso banzambe moi banzambe sanza banzambe léopard banzambe lion banzambe wana omoni nde namemi yo na mboka alors na kati ya famille nzambe mpe etele azalaka me na ndenge batemisaka bango mingi na nzela banyama nde batelemisaka mingi na nzela bamboka alors mais na nsima ya nyama wana esprit oyo ezonime nyama wana eza kaka bilima babari ya bamilimo ondongo ozotanga na bible ya Ephésien mais bakotia lokola totem lokola système mpona omonaka na kala banda otya bikeko mais baobenga yango nzambe Baal mais otala nzambe Baal yango ka baprésente na ekeko mais eza esprit mobimba omona na Égypte ezalaki nyoka mais milimo ezokamba nyoka wana yango ozomona ke koma Moïse abwaki nyoka bango mpe babwaki banzete koto ya biso mpe koto nzambe azosala esprit ya nzambe mpe moto ezosala ye so bozoyeba te na kati ya nyoka Moïse alors koto mpe bango mpe babwaki banzete na bango komi nyoka obongo banzete soki omoni nzete ezokoma nyoka ça veut dire derrière nzete ya un esprit oyo ekoki kodeforme eloko ebongoli yango eloko mosusu mpe ebandi konime yango
ozo comprendre. Dès là, tu vas comprendre. Ni ne nima ka famille nanga, ni ne zo nime makila nanga, ni ne zo nime vie nanga, ti le longa na zaka abo. Foye babiloko ananyos, qui est derrière moi, oazo ningi sabo mo nanga, na ba problème, na pauvreté, na échec, a changeaka. Parce que babwaki nyoka, nyoka komi, et babwaki njete, njete komi nyoka. Qui est derrière toi? Nanaza sima bana na yo, nanaza na sima vi na yo, nanaza na sima libala na yo, ni neza na sima makila na to makila no etambolaka. Nani atambusa makila nzoto na ngai. Nzamba pesi bo moyene pamba te po babika, babika nde na nini? Yo ko bika mo bika na nini? Oyebe loko ko bikila te. Do yo sambelaka, osambelaka, osambela, osambela, ti ozo conscience. Ça compte. Na bondeli, totanga na Bible ya mokanda ya Bible ya Genèse, ngana benga ngwe bande po naza Bible lingala na tangi na 20. Jacob asalelaki Laban mosala mbula sambo po abala Rachel. Amonaki mbula yango lokola mwa mikolo mokie. Pamba te azalaki kolinga Rachel mingi. Sima Jacob alobi na Laban, tango ekoki pesa ngai mwasi na ngai na bala ye. Tango ekoki ayebisi Laban sikoyo, tango ekoki pesa nga mwasi na ngai na bala ye. Tout comme yo poko kokola tango ekoki komi obala oza na foyer, et surtout pena video eza pena mingi pe pona bato na basali bererite na vie lokola ba mama Rebecca. Tango ekoki nga na bala, tango ekoki nga na bonga, ozo ebisa mama na yo, ozo ebisa papa pa ozo bokomi na tango bala, okomi na tango bala, njoka bazo flash yo deja okomi na tango bala. Yo po mona ki libota na pena ba mo tango pe koki, njoka pe ba preparaki deja mobali sake yo yeba. Ba preparaki deja mwasi sake yo yeba. Ba nzamba libota ba preparaka mibali, mama yo zo yeba te o mobali nga na kutane na nzela, na kutane na bis, na kutane na avion. Mama yo zo kansaka yeli oka bongo. Non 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 non. Non, non, non. Ce n'est pas en vain. Samson akutanaki na lion wana. Nanzela. Non, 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 ce n'est pas en vain. C'est prophétique. Et ça na révélation. Alors, Samson azobima nanzela na azokende. Mais révélation moko ekutane nanzela. Rema moko ekutane nanzela. Mais ya bimi na yi. Nzambe ya lola nda décidé que Samson akutana lion. Nzambe ya lola. Alors, banani ba décida. Yo kutana mobali na yo na nzelo yo kutana ne wana mena ovidir bo palanga na mwana bendana lelo yo tika na bana njoko yo compris volonté ya coutume ya famille ça que yo yeba. Alors faut yeba qui est derrière moi, qui peut faire quelque chose de bien pour toi si ce n'est pas Dieu. Écoute, pesanga mwasi na ngana sa nini na bala, pesanga ye mwasi na ngai na bala. Na 22, bongo Laban a salisi feti. Laban a répondre yete a salisi kaka feti. Bongo Laban a salisi feti monene. Abengisi bato nyonso ya mboka wana. Kasi bato nyonso ya mboka wana. Banani babengela bato na mboka mwana nga linga bala. Mwana nanga alinga bala na butu feti salama sake yo yeba. Basangana pona bentere na bango sake yo yeba. Kasi na butu yango akamati Léa pe amemiye na chambre ya Jacob. Laba apesaki Léa muumbu moko ya mwasi kombo na ye Zilba. Botanga binga mama Rebecca na rami kakatano pe. Na tongo Jacob ayei koyeba ete ezalaki Léa. Bongo alobi na Laban, pona nini osali ngai boyi. Ndenge opolela na losambo po ani makambo ekomela yo. Nasepelaki yo teza bongo te. Nasalelaki yo mosala po nabala Rachel. Ndenge yo po bongisaki nzela no bala no mwana nzambe chrétien. Po na nini okosi ngai. Laba azongise na mboka na biso. Na mboka na biso. Très délicat. Hein? Na mboka na biso to balisaka
leki liboso ya kulutu te. Na soki nanu wana toza na 27 totya na point. Na mboka na biso tobalisaka nanu te leki liboso ya yaya. Ozo comprendre? Siko makambo oyo na famille na yo, na famille na bino, libota na bino, ndenge yo oza mwana nzambe olobi anga na obala mwana nzambe, nga na obala na ka frère wa yebi nzambe, tovana na biso na libala ya bana na nzambe. Njoka na famille na bino, mwana nzambe akota na liboso te ya mwana mungu na satana. Fo mwana satana aleka na libota na bino, ebongo mwana nzambe oya na sima. Soko ke sala choix na yo, soko moni ke o continue de Rachel et Laban a travailler ki susu, travailler dans le sambo po mutu mususu abalika mbala moko alingi ne suko balata yinani makambo na changer ba conduite ni ba djela na. Mais soko travailler makasi, Bible lobi trop tard na nzambe ezate, rien n'était possible à Dieu. Soko ko luka nzambe lisu na kati na profondeur po nzamba bimisela yo moi, abimisela yo Rachel na yo, abimisela yo ya yo Boaz. Ah, tu vas prier makasi lisusu pour mon abolamu nzambe. Parce que prière na yo e permettait ki ozana obolamu. Mais libota na yo e boyi obala mobali ya malamu ba yeli ona mutu amabe wa komeno vidir na ndako hypocrite apesa apparence mususu na mokili mais na kati ya ndako esasa motema mabe. Tout comme pesa na ba mama eza kate na ba papa eza pe na ba femme mususu obali pendo lobi na bali delila. Eza na mibali mususu obali no Kaina, obali Kayen. Donc coutume na bino nde omona na ba famille mususu basi babotaka nanu ka liboso na mibali moko boy. Apo mibali na bakendaka akesa la vie na yo po kesa la vie no me bobotaka deja. Yo bino babala bino kana bana. Mibali baka okota na famille bino baputa bino kana bana. Bako ba eza ba coutume. Donc soki yo zo négliger no makambo oluki no profondeur na ngote mozindo na ngote oyeba pe makambo te. Ce n'est pas en vain maman Rebecca nzamba permettre ba makambo oyo bakota na profondeur nzambe nzamba bimisela biso be écriture oyo ezotalisa ba vie na biso po liloba na nzambe eza kitala au miroir oyo yo tala kana yo awo pe nini pe kokosala liloba na nzambe eza nzela ekolakisa nzela ni yo po kokosala pe okokozwa yango na fuko yeba écriture fuko tangaka Bible parce que bon mo na yo eza na Biblia tala mwana mobali yo a travailler apona mwasi na ye abala neka mwasi moko mais coutume elobi nini obala mwasi moko te okobala deuxième femme mais moi mobali o Jacob nini ezopesa ye lelo akoma na basi mibale et sa décision ya Jacob te ezali coutume ezali loi c'est la sorcellerie et Jacob abali Léa parce que basalaki yango na butu molili ya famille na bino esala nini oyo babimisela na butu loi nini babimisela na butu vie nini babimisela na butu vie ya deux femmes o mobali ayebaki te asatandaki nango te akomi na deux femmes parce que comme motema na ye ezalaki na mobali na mwasi na ye Rachel esengaki a travailler lisusu tout comme ya yo pe liboso esimba te mais kino lelo lukaka nzambe ya bosantu asalela o bolamu ozobondela nzambe continue kolemba te tu vas trouver ton Rachel tu vas trouver ton Boaz. Alors ba problème o eza pe na ba mbongo eza pe na ba vie mususu omono luka mbongo molili epesi yo pauvreté bando ko vivre na vie ya mobola soko comme richesse wana etali yo me biso sibir nano esengi coutume sibir nano esengi loi sibir donc na famille na bino fo yeba nzamba libota bino nini ya sengaka na sengi batu bazala bakauka bango ba osalaka batu bakauka na sengi batu bazala na boy bazala na mabala te mabala batu bandi ko kufa na donc nzambe na bino wana libota nzamba ba caprice ebele fo bomai ye donc yazala kaso monika batu bakomi bien to ligite bazala santé kitoko batu ba yokaka ye babandi obwakela bino malade bakomi siko travailler dire comme là-bas il a fait fête pour na fête o azosalisa munene oyo eza fête c'est le coutume esengi alors nzambe na bino asenga nini o banoko na bino na ba mamaleki na bino bakoko na bino basalelaka parce que là-bas salisi fête na butu c'est le coutume na biso azokota Léa na chambre pas selon ye là-bas mais selon coutume esengi alors banzambe famille basengaka alors faut yeba état d'âme po mukotongo zo yeba ke biloni basenga na libota nanga loi na biso eza nini coutume na biso eza nini mama obala libala pia okokwesa ba loi na mekate na yo obenga mapenda voyer européen va avec la force que tu as dans la prière yebisa nzambe fongolanga miso salanga na mona salanga na yeba salanga na yoka
ba décision ni bazwaka na butu mikan omona nzamba na okena omona bango basa réunion ya yo bomba mi wana sake ba mpe bayeba ubi oyoki nyonso sake po kende kuna nga na yoka makamusu na ndaku na nga sake na yeba na vandi na nga na ndaku na nga mbuna lali na nga pongi telefone na nga sonné na kati ya ndaku na nga mais na kati ya ndaku na nga nazwi telefone na nga na tie na litoi nazoyoka na nga information nyonso nde bato baza koloba alors ezaka obligé te molimo mosantu amemela o nini molimo mosantu akoyela formation parce que c'est lui yenda otambusa olinga te otambwa na kati ya ignorance. Ouvre les yeux, cherchez d'abord le Seigneur dans la profondeur. Et là yoka sikoyo tosuka na 27 Laban azongise tosuka na 27 fanda nanu na Léa. Laban bandi koyebisa Jacob vanda nanu na Léa. Donc coutume na bandi koyebisa vanda nanu na pauvreté. Vanda nanu na échec pe nanu te. Vanda pe nanu na mbalu ya ndoki oyo. Vanda nanu na mwasi ya ndoki oyo. Vanda nanu na mwasi ya ndoki oyo pe nanu te. Vanda nanu. Coutume koko vandisa one loko oyo linga te. Obandi kotambola mutu ya baninga baosala misala yo makanisi kenda kaka. Makambo kenda kaka. Coutume koko vandisa na pauvreté. Kindoki ya libota. Alors faut yeba makambo wana po boyango. Oko esango ezana mutu muso azoloba nga na yebi nzambe biloko ni ko exister kati na bomwe nanga parce que nzambe ndinga kango biso toza réellement libre. Bon, est-ce que na yebi so de nzamba kango lui en tout? Pourquoi tu pries toujours? Oluka nzambe pona ni? Pourquoi sambelaka? Yo bondela ani? Eza bien kotombola nzambe. Bible lobi so kotombola mwana mutu oyeba kombeli capable. Oyeba Yesu ko aza capable na nini? Peuple de Dieu. Non, ngana oyeba nzambe na nga il est capable parce que aza nzambe asukisa akwesi lo ezaki ko condamner nga. Akwesi nan oyo memi nan oyo Jacob Isaac abondeli nzambe. Mwasi na ya juizeme. Alors azobondela nzambe na ka stérilité. Nazobondela nzambe na ka stérilité. Sarah azaki komitungisa na ka stérilité. Azopesa mwasi Agar moumbu. Cause nini oyo Sarah zokabali bala pa moumbu eza ka stérilité. Alors mutu oya lukaka nzambe fa luka nzambe na problème azana ngo koko na biso Abraham aluka nzambe na problème akobota azoyebisa nzambe nga nazokola déjà nazokende bozwi nange kotikala pa mwana mosala nange les airs de Damas. Donc fu mutu ayeba ke cause na ya lukelaka nzambe eza nini kindoki ya makila cause no lukelaka nzambe nini loi famille na bino koye kite yo etika yo ozala réellement libre na bonzambe na yo. Léa azobota mwana azoloba cette fois-ci mon mari va s'attacher avec moi. Et loko nini kosala yo attaché na nzambe quand tu as pris la délivrance totale nde nzamba koya ko s'attacher na yo. Osomona mama Rebecca makamba bombela bino eza ebele mais nani kosala video ya molai te natangela bino nanuka Bible ekosunga bino mingi. Léa balobi na Léa vanda nano na Léa poso oyo mobimba. Donc vanda na Léa poso o mobimba. Oyebi délai o coutume katela yo vivre vie à souffrance. Tu le sais pas. Au mona ka mama Rebecca mo témoigner mais tu sais pas que azobunda na citation nini. Nana oyebi so akoki to luka nzambe chacun de nous azoluka nzambe na problème na ye mais bozala conscient tongo bozoluka nzambe. Bozala conscient boluka nzamba désordre te bokuta na nzambe te talanga mama Rebecca oyo lelo na luki nzambe nzambe na ngai na kufa na telemaki na obondela nzambe na lingaki na kufa mais nzambe ya lola aye ko révéler nga eloko nini lemba na nga nzambe ya bouli. Alors soyez confiance toujours ya moi bao batalien bazala jamais déçu jamais confondu na beleli nzambe ya bouli na bondeli nzambe ya bosantu le créateur de toutes choses Dieu incréé mokonza l'univers le Dieu d'Abraham d'Isaac et de Jacob le commencement la fin nzambe aza na clé ya David nzambe oyo aza motema malamu nzambe ya bolingo nzambe aza monzoto na tongo nde abimiselaka biso mo ya midi apesi nga mama Rebecca bolamu elo nini elemba na nzambe ya bosantu belela nzambe ya bule osala bolamu kotikala ka na nzembo teke nzambe azali bule elombo za bule na lingi na mona ya kobulisa vi na ngai ya kobulisa makambo na ngai yaka nzambe ya lola nzambe wa kosala bolamu. Jacob andimi pe ya natangaki wana mobimba vanda na ina poso mobimba feti ya libala sima na kopesa yo pe Rachel.
na kopesa yo pe Rachel na bao babali na te ava ba pesa yo ya malamu na yo boya zo ya malamu no kambala moko bondela nzambe malamu za bondela nzambe malamu na ngai na luba soki osali ngai lisusu musala mbula sambo doki coutume na yo ekangi yo na système na passeport ani yo compris na plan famille souci na bango na libota o compris misala na bango mabe nano ozomona ntina tata oyo akangelaki Jacob apesi ye nano coutume esengaki malobi nisalelanga lisusu mosala famille na bino balinga kosalela bango nini foyeba eza na bato mosusu toyoka na batémoignage toyoka na baprophétie libota na bino balinga yozala ndumba libota bonga mutu mama mobimba boye na banda oyiba ndeni sere bika na bino libota ebanda olinga nini nazala moyibi to foyeba ngo bino bozalaka na soni na makambo ya soni te donc libota ebanda olinga basusu bazala bandumba bamisusu bazala miyibi bamisusu bazala kizengi bamisusu bazala bato moko ya bongo bato mosusu bazala bamandia alors foyeba eloko bango balingaka yozala donc mpo bebisa yango ti mpo olongwa na makambo wana yokanisi eloko wana oyo kolonga yango na ignorance okolonga eloko wana na connaissance alors tika nzambe ya lola asala bino bolamu na suki awa oyo etikali mbala nsima tozokima mbangu te l'essentiel bocomprendre yebaki état d'âme mpe yeba système eza na famille bisika ozokende oyebaki eloko etel elandanga te nazorenonce na yango nazokabwana na yango moto ya séparation nzambe ayebisa biso bobelela moto ya séparation ekabola biso na balien wana na coutume na condamnation mwana mobali akomi na 2 femmes mpe likolo nango Jacob asuka bongo te coutume alaba oyo ememela Jacob makambo ebele bana misala Jacob aboti ndenge akana ekokata te parce que bana ya Jacob oyo bana ya Laban bakoli na kati ya kindoki ya coutume ya tata na bao bayibaki nzamba solo te mpo Rachel ayibaki nzamba alaba ça veut dire ayibaka nzamba Israël te ya Israël te Jacob nde moto azalaki na nzambe mais bango bazalaki na kati ya ténèbre bamemela vie ya mwana mobali ya bato mbilinga coutume ekomemela mbilinga bakomi na libala kuna oyo azobota te apesi mbali bana mwana mosala na yo bapesaki mwana mosala obota na mwana mosala na nga oyo wana mpe mosusu mabota ekatami leya mpe azwi susu obota esu na mwana mosala mobali bakomi kopartage ye na kati ya libala ozomona obala mobali mwasi moko boye lelo okoma kosukola bilamba lelo okoma osala misala moko mosusu okana kosala te bongo so obali mpe mwasi andoka omemelo mpe na biloko mosusu so obali mpe mobali andoka omemelo mpe biloko mosusu c'est ça nde tozala boye na mokili toyaka na nzambe asali mwasi na mobali mais soki omoni ozwi bolamu na nzambe te ndeko na nga okosutuka lokola Jacob akomi susu basi bakomi koimpose ye alors tika nzambe ya bolamu azala opposition na yo ye na impozaka na vie na yo agir puissamment na bomoi na yo tanga malamu omona makambo coutume esalaki ndeko na yo Jacob et là tu vas comprendre que on joue pas dans les coutumes faut yeboza na connaissance obondela nzambe ya connaissance mama sera lobaka belela nzambe ya délivrance wayenda tinda ngai beka belela nzambe ya délivrance wana bapasi na nga na obelela nzambe ya délivrance nzambe abula mimonisi akangoli biso asali biso bolamu yo pe belela nzambe ya délivrance asala bolamu. Je vous aime beaucoup peuple de Sion bolamu nzambe talisama na mabota na bino pe connaissance na nzambe ekota na vie na bino connaissance ça vient dans la parole biso nyonso tozoluka nzambe na nzela lelo bana ye nzambe apambola bino na lobi na bino bye.